Salut. Salut, salut la dona. Obini. Naloba nini? Eh, mama ebebi susu. Yango na otyola petit déjeuner. Bota petit déjeuner la dona. Bien bon. Touti osilisa deja kutu. Eh. Na fimi mino nde na banda olia na otya mama bwaka. Babi la dona tomono te ngai otya. Mami. Naza okoka ndo débarrasser mais toleka mpe naza odebarase me badebarasaka kamera mpe nde nde bongo nanga bon elibo eh, opasi e kamera nde nasimbi yo nzambe eh, boyebi nasimbi nini babenga yango pie ngai nazali boluki ngai boyebisela nini nalobi boye donc eh, nauti kokolia biloko yango mela na oji c'est e na vie franchement toya kotikala bato mosusu te fo tozwiri ah. Good. Nakoma na ngai tala roi ya sirene dona. Bakomaka. Oyebi nayebisa bino nini? Koya na émission te. Otie caméra. O ngai. O ngai kingandi nzambe. O ngai mwasi nzambe. Te sirene dona mwasi nzambe. Mais sirene dona yo oza mwasi nzambe na ndenge ngai bomoni caméra nasombaki. Eza caméra ba 2000 euros eh totie ba dépense nyonso donc na tellement que eza mpe na ba dépense mosusu caméra bozomona nazo filme boye eya cher eh. Surtout bakisi ba dépense totie mpe ba ba garantie makambo ebele ekomi cher franchement na ba dépense nyonso donc to ba 3000 ekokoka ngai sika nde nazolala mpo nazozwa ta te mpo ozala otya bino maquillage sika nde ngai alala ba retard weekend mpo lelo eza weekend nalamuki ava mpo ifo tolia frühstück mindele boye pa bango ezala boye hmm? tomela petit déjeuner naza boye naozonga olala nalamuka 11 heures sika nde tozo eh bonne vie nde yango nalala 2 heures 3 heures ata 4 heures nakolala nalamuka 11 heures vous comprenez ta miso na ngai eza na pongi efundanga pongi pongi pourquoi parce que nalamuki ma lelo so 10 heures oyoka vi kozala na vie boye nde otuno olamuka euti wapi nde nde oderange nga naa na bonne vie ya boye naolala na hotel ya 1000 euros naozongisa baimage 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 babi bino salut bazozo bino bazozo bozo kofingaka obisila dolala aza kitoko te bino boyebi kitoko eza nini kitoko eza kaka choko eh pardon nalembi choko nazala na bacancer kitoko eza kaka choko nazongi naturel mpo d'abord na ngai nazonga kompe na ngai mpe ya mondele alobi zala naturel mindele balingaka peau noire nayebisa bino so boyeba te kompe na ngai alobi choko boza mabe ezala noire naturel bomoni ngai nde naza boye o oh, sirene ndola ngai bomoni ata na vacance naolinga mpe soki otyatya baperike te bomoni suki na ngai yango oyo oh, nga suki na ngai ezala teinture boye naza nao mutu mpo ti nazala nde mutu boye nde naza noir noir eza mpe joli noir oa créer noir tikala noir ngai nazolala na, na hotel ya 3000 euro na noir na nga kaka bomoni ngai bavideo eza omoni nde eza boye to makambo na oloba natie mpe video hotel ozomona petit déjeuner bomoni bavacance te eh, tokende nango kitoko hotel bino mo bomoni 1000 euros par nuit bino na kitoko boza bongali bino boyebi te ke kitoko mwasi ezala chance okoza kitoko nga nde naza boye nazala jolie. Nakozala plus jolie parce que na tshoko nazala plus jolie. Moi bafoto na ngai ezala na bareseau sociaux wana ezala manga. So nateli nakóma bongo. Bato tshoko eza na deux sortes. Moto mosusu na tshoko ekomisaki mabe, moto mosusu tshoko ekomisaki kitoko. Nga mpenza Sirène Do na tshoko mpenza, totika na blague à part, mpo nga mo mpe na moloni tshoko. Ngai banda otya tshoko na age ya 14 ans, donc na moloni tshoko. Ngai kope na mwana tobengaka kaka tshoko. Naza kope ya toboyaka kala wa bolingo ya mwana ya tobengaka ka tshoko. Donc ye mo asombelaka nga no mafuta na otela me mafuta naboyi koyesa bino kombo yango etelisaka. Ye kope na ngai nandosomba yango, ayeli nga yango, mais aofinga ngai esuka tshoko mpo na ndokoma nga bafo omoi. Bafoto bomona nga na réseau sociaux ezala mpe nga na video wana eza na bongisa te. Ntango nazala pembe, nazala bon. Omoni lelo nazongi mwindu mpo na ola na hotel ya ba 3000 €. Bocomprendre mpe nazongi mwindu te. Nabotama boye, Nzambe asalani nga boye. Kotia tioko so lelo nalingi na omoni bino bozala tobanda osala émission ya banina caméra. Bato baokesomba caméra mpo bino oyo bomona créatrice ya video makasi bokwanga te. Bozwi audace ya ofinganga e nzomba lola bazozo bomisubela oyo motu te. Ngai na moto ya réseau sociaux, YouTube eza mpo yanga relax. Ngai azala youtubeuse te, na ese bino keka azala youtubeuse. Ngai naya nde YouTube babenga kosepelisana. Ngai naza moto ya réseau sociaux, naza na okoyi baréseau sociaux nyonso. Soki elukanga kuna, nazala nyonso ngai na baréseau sociaux nyonso. Ngai mokonzi ya baréseau sociaux. Ti kuna baréseau sociaux bablokanga mpo ani mpo bato baleki ebele naa na masse babi maso. Mpo so natie video mo na YouTube, bomwa video na ngai na 5 minutes ekomi ata 100 000 vues. Ngai Sirène Dona nazali influenceuse, mais babloke nga siko mpo anini. Donc naza bloqué boye, badébloqué parce qu'il faut naluka bango badébloqué nga, nalakisa bayoutubese ke nga naza. Donc bomona video oyo omoni bayoutubese oyo bafingi nga mpo ngai navanda calme. Balobi motu so avandi ndenge est-ce ngai nakipaka bato? Nakipaka te parce que ngai naza star. Non, na réseau sociaux na star. Omoni nga ti réseau sociaux eki ebloqué nga, ebloqué nga parce que omoni bofi ezalaka YouTube. Mposo ebloqué nga te YouTube na oganye bino nyonso na bavie. Moto moko ta olekanga na bavie parce que ngai naza na combien des abonnés? Nakomi ata ba 100 000 abonnés. Nzamba likolo naza na 50 page, ocomprendre? Naza na 50 page na baréseaux sociaux. Bapage wana, omona page moko eza ata ba 30 000 personnes. So botie tembe, na oyela bino bapage. Omoni mikolo naa na video YouTube eza solo fo aza na bavideo ya modèle ya 1000 €. Ah. Sikoyo obomoni mwinda wana oyo etiaka bato classe wana, nasombi yango, naoya olakisa bino we na nde naofungola wana miso na bino. Ngai naza te bavideo depuis natema ye boye, naoloba naoloba, namona yango boring. Navandi ka place mo neti boye nga bavideo fo kochangeaka. Bota caméra nano kuna bongisi te, me te nde ezopesa à la lumière du jour. Projecteur eza te, natie projecteur te. Sika do ya nini ekia, natie projecteur te. Ngai nalobi boye, ngai na ya YouTube na tokenda na bayoutubeuse oyo naokipe bino te. Ngai na ya YouTube, naloba bien na ye YouTube, naloba très bien. Bayoutubese nyonso baleki nga na moto alesheki na respect na bino. Naloba naza l'échec na respect, mpo na respect parce que balobi mboka oye kuta bato nde baza kobina bina bongo. Donc namona bino boya bayaya na YouTube mpona mosala ya YouTube. Ngai sikoyo lokola naza nanga youtubeuse te, naza moto ya réseaux sociaux. Ngai bomoi nde bomona bainfluenceuse wana, ngai nazala influenceuse mpona expliquer bayoutubese sere do nazala nani. Nga réseau sociaux ebloqué nga, ebloqué bafan na nga. Omoni baokoka koaccéder na YouTube te parce que baza 100 000. Donc peut-être YouTube akoki, peut-être nayebi te, tellement ke nayeba kuta ata makambo ya YouTube te. Bomoni nga YouTube ezala nini? Yaka caméra. Ndono oza youtube te na ozala yango na kele yango. Yaka caméra filmer somba caméra 1500 3000 euros ndenge ya sira ndo na boye caméra eza 3000 euros na ba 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 eh, ba ba dépense mosusu kuna bakisi ba garantie na tiaka ba garantie na bakisi su mosusu mpo caméra ekokweya nga nalamba na cuisine nasala makambo nyonso fo assurance ekomi 3000 euros eh, c'est faut expliquer bango oza na nga na la sirène bosika to na vanta te toboyi makambo ya vanta tolingi démonstration bouti omona te sirène oyo naolala na mbeto mbeto ya 1000 euros eh, pardon mbeto ya 1000 te chambre hotel ya 1000 euros bomoni bino moko petit déjeuner oyo naozwa wana eza, eza inclus na chambre ya 1000 euros bazwa petit déjeuner ya bongo bamadesu bolia donc eza omoni repas bomoni Suisse bokoma Suisse bino baya baya Suisse deya bokoma Italie sika tika bango boye bi botango biso bino boloba boza bato ya rando nga sika ndoya navandi na kipa bino te naza moto ya réseau sociaux naye kosala relax na YouTube nga azalaka youtubeuse te so otuni sika ndoya sika ndoya YouTube efonctionna nde na banayebi te nga nayebi kaka tya video ndenge eza 3000 euros ozokofilme nga boye tia video ya 3000 euros liboso no mpo tondima oza youtubeuse nde tira ndola boye natie video ya 3000 liboso nanga ezoswa nga image nasombi eza crédit te facture eza mpo babisika tona na poto bazwa bacrédit toyebi tala video nakokweyisa ta boye video ezokweya image ezokweya nzambe na ngai tika image boye image tokenda boye te image ezoenga nzambe boye bato bakokende koyiba sika edola boye mabe te réseau sociaux ekendaka boye babisika ndola yo oza babisika ndola nde oza mabe na bayoutubes nyonso bafingi yo bongo ngai bi ah babisika ndola nde mabe na bayoutubes nyonso eh mais sikoyo ndola mpe aleki bino kasi bato bazoloba bo mpo ngai bayoutubes oyo balinganga mpenza franchement tokende epai tozonga epai nana bayoutubes oyo balinganga nga baza bino oyo bolinganga bino te video naosalela bazozo bazozo omoni bino sexy bongo lelo naa naturel eh? Naye naki naturel malgré que naza bapongi bon ça fait rien nasali video te depuis là omoni bino il faut bokeba vacances boya na baimage ya ba hotel ya 1000 euros mpo bokokana na nga nape bino devoir wana bokeba vacances bino bazozo bofinga nga boleki nga na kitoko nga naza mabe makasi ok bokeba vacances boya opesa omoni nga bavacances nasali nasali combien 2 semaines mais tunanga sikoyo budget nayebisa bino baabonnés na nga so baabonnés na nga bakota baoyeba babisika to nalobaki nabino nasala eloko mo boye ere mo mpe na oregretter mbo wana nyonso nzambe image ekomi so molili ndeni image oyo mpe bongo nanga songisongi eleki tia neti image ekweya eh. Nayebisi baabonnés mbongo wana nyonso nakosala makambo mosusu mais il faut ka esila mbongo oyo ngai na dépense dans 2 semaines okosuba obisika dola okindo mama obisika dola me mbongo ngai nasomba lupango mpe esili ndako natongi je vous jure mama abotanga mais sika dola akesaka nango na deux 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 2 semaines yo kutu oluka mbongo wana osomba na lupango oza yango te nga sikoyo vacance nange ekutengaka lupango te ndako likolo mais est ce que bino boke na Suisse boke boyebi bavideo ya Suisse eza ya hotel place na olala parce que naza na deux caméra nakomi na trois caméra te nakomi na deux caméra deux oui caméra mosusu yango wana nasombi bomonanga video na oleka caméra mosusu efilme nga kote kuna mosusu eza wana yango wana caméra wana eza na ba imagine ke vacance etondi caméra oyo tosombi caméra mosusu eza wana nasombi caméra mosusu l'argent mambeti oboni boye kobino est ce que nga naza na kipa ba youtubers balobi so moto avandi aokipe bino te live na nasala moto akuta motu moko motu ta zero ekipe nga te nga naosala video mpo na moto ya video na moto ya réseau sociaux. Live oyo naosala moto akota nete ekipe nga te. L'essentiel, video na nga eza na kati ya YouTube, tu comprends? Nga te naosala live, moto akota nga te. Caméra efilme, ekota na réseaux sociaux. Un jour baotala kaka mpo naoloba nga moko te, naoloba na caméra, ekota na kati ya YouTube. YouTube baozwanga tia na réseaux sociaux. Ok, nalobi e bino boyebi sexy e botelanga bato bali na détaillé. Bayoutubeurs oyo bozo koloba Sirène Dona wana, ngai na répondre ya bino, na répondre bino na caméra nango. Eza likambo kosala te, eza likambo, eza likambo o poto. Bokende vacance na poto, mpo mingi baza kofisa na poto. Bokende na poto vacance, bokende vacance. Napesi devant trois pays. Bokenda Suisse, chambre na Suisse eza, vie na Suisse eza passe trop cher, la vie est haute, biloko na Suisse trop cher. Nga Sirène Dona naolia na barestaurant de luxe chaque jour. Eh, mais bavideo eza bobi Sirène Dona, tolingi so makambo oloba te, yaka na bavideo. Bomoni mikolo e natiaki ka bavideo ya vacances, eza nano esili te, ya million de video eya kaka, eya kaka. E bamisusu bakokende kota ndako ya nganga mpo ya bavideo wana. Ngai naza moto ya réseau sociaux, nayebi qu'est-ce que c'est le buzz, bocomprendre. Ngai na YouTube naya mpona makambo ya buzz te. Franchement, na YouTube nakima na baréseau sociaux mosusu parce que nazalaki na besoin ya repos, nde nayaka kose reposer na YouTube. YouTube eza place na nga ya repos pour tout. Na oyo ozotia monoko, ozotia monoko, oza nini? Na répondre bino na bavideo. Bomoi nasali bavacance ya 2 semaines. 2 semaines wana eza ndako lopango na ndako batongi na quartier ya bien, ata na Afrique wana. Yo sikoyo ozoluka nano okotize ekonzo. Botikaka mpo ngai naza moto, bino boyebi kosala best. Ngai nakosala, omoni ngai naswana te na vie normale. So naswani na moto, moto abanda olela mpo ngai so naswanaka na phrase moko. Sika ata miso, miso apoki oka moto ameli. So nameli peci afesa biloko, nameli. Sika atie masala ya kati ya biloko olia yango nyonso, yanga miso na lango. Nzambe Jésus, omoi oyo naokopa te, miso na ekomi neti na lango. Nsoka nde biloko naoti olia ekoti masala na kati ya bavin. Ve eza mpe makasi, natie mpe mobimba. Nzambe, sirele te, natie ndambo. E bato, bato bayo babomisa baopamba moto aketia ve mobimba kutu. Sira nde ozala e pado, bolanda te, moi bilobela te, natie kaka ndambo. Image ta nde ezobima boye, natie kutu maquillage te. E video goût e yango bato oyo l'argent ne fait pas le bonheur, bakosa makasi. Boza nango nde te. Botala ngai natie, boza koboma miso na baprojecteur. Ngai naza na lumière naturelle. En plus nauti olambuka na soko, natie ata mafuta te. Kope na ngai mindele ozela nga mpo kope na ngai azala rapide. Bomoni nga nde naza boye, nde kouta kolamuka, nalie nde bomoni wana. Nauti osala video, nalie, naotiela bino nyonso bavideo ekota lelo. Tozalaki na bayoutubers. Ngai nalobaka bayoutubers na respecte bino, naza l'échec ya respect na YouTube, nalobaka yango. Mais so boye na nzela na ngai, na oede bino, na sokola bino kitoko. Nalobaka yango na ebandeli parce que ngai de nature nazala respect makasi. Omoni ngai nakopangusa ata basapato, nakolembola ata makolo so wana motema na ngai elingi. Mais yo sikoyo bi esika to nakolembolaka makolo, tika nani ata ye mame wana ocomprendre. Kende makolo wana ndolembola, ekokoma nde ntoba, ekomi yo mokusa, esilaka te. Sikoyo nde nda ozoka yo tonga, yo nde ozoka ti mpo ntango okwanza mokusa esilaka te. Ndenge azala bongo, ngai na respecta bayoutube, nakipa ese ngai akipa bayoutubes. Mpo ani motu soki aza kokipe bino te, moto akipaka bino te. Ngai naza la fille, peut-être la seule youtubeuse oyo asala live na abonné moko, oyo asala live na sans abonné, mpe naosala live kitoko kitoko makasi parce que live eza na video na nga, mon video eya na copyright na nga. Yes, baabonnés bakota, bakota te, boyo otala ata nsima ti. Est ce que nge ekipaka nga naa na 100 000 abonnés nde nazala boye? Bolobi discussion na olakisa bino kutu boyebi bino. Namoni ba YouTube basakani na bando osala live na oyo baabonné en live. Nalakisa bino ndenge nga na travaillaka na réseaux sociaux. Na YouTube na travaillaka vraiment te, mais na baréseaux sociaux na travaille. Nazalaki nde mpe na pause, na travaille mingi, nalembi. Des fois ba youtubeuses, ba influenceurs bapemaka, bamusicien kutu des fois bapemaka, baactrice ku bato basala bafilms bapemaka, banyonso bapemaka. Napemaki nano. Bayoutubeuses ya bazozo, bazozo rino, bozwaka te makolo kilo. Bino mpenza la sexy ya boye, bofungoli mwa minoko, bozwi audace, bopanzanga sango osila ozala naza mabe. E yo oza kitoko te, yo oza kitoko problème te. Pia bango kasi, pia bango kaka kitoko wana problème te. Bozwa kitoko kasi bon, na kitoko wana oza nini? Okomi nano na age mpo soki otali biso boye, ata totya bamaquillage, ata tosanga ko, des fois nakoma mayanga boye mpo botaka sika na age ne kozala combien, mpo kobomba kobomba mpe tolembi na biso, parce que bamaquillage ntango ozotya ezorajeunir yo, c'est vrai, mais so oza sans maquillage, eyelakisama age no yo ndenge oza wana. Tala no age, oyebi vie, vie ezala na m oyo otama age obi nga lelo so babenga nga na poto. Bino bazozo, nayesa bino ti lelo babenga bino na bapoto, bozonga Afrika, ovanda wa ezozo papa. Les retours chez les parents, eh, parents nini ozwa na bana combien? Oh, oh. Bota bato biso baoka rando nanga te. Bazozo ne faut aider bango na rando. Bazozo, natala bino kitoko wewe yo. Bino bazozo ya bayoutube, okelala waye boya mposo olala te, bozonga pa baparent wana baleki da mbeto no o mbeto ekomi oyo bayemba nzembo pa musicien na mbeto ekomi makolo milai. Mbeto no ekomi makolo milai, yo ekomi makolo mikuse te. Sirendona o oh. Bino bosala barando, bosakala ngosala na nga rando, makambo na obimisa na monoko yo. Ata bino mo bato ya réseau sociaux nyonso bokama bobia boye, toyoka te, parce que eza instinct, instinctement. Nga sirendona na bonga solo, oyebi moto azala posé na vie. Nga lelo ata nalongwe poto, naza bandako na baimmeuble na nga. Moto oyebi na vie, balobi eza ata na mbongo te, mais eza na place oyo ya yo. Oyebi sentiment na esalaka nga likolo nango, nazosaka na su na mbongo likolo, nazosaka na lango wapi? Na poto, na Europe oyo eza, nazalaka wae na Europe. Bavacance bomoni, naochange bahotel dans 2 semaines, nasalisi ota 10 hotel, eza ta 20 hotel, eza na bavideo bomona, botaliki ya chambre, naofilmele bino baplafond. Copain nanga abi me ozobela liboma na biso na YouTube ekendaka boye avec preuve. Mondele alobi na krake, ngabi krake kaka kitoko wa tokrakane. Ngai a naza moto ya YouTube, faut kolakisa naofilme bawese différent. Moto aki vacance aofilme wese, omaki wese o na wese na mosusu, na wese na mosusu, eza okama 20 hotel tochange bavideo. Naza na 20 hotel na filme badraps, bambetu, bacarreaux. Copain na ngai otanga mondele afungoli monoko monjengo abi yo kofunga monoko te, vandaka nye mponga. Naza youtube oyo monde na biso avec preuve, naofilme na bacarreaux se ya bachambre mpo naolakisa bino. Nasali 2 semaines, na change 20 hotel, 20. Zwilanga combien de immeuble ebimi wana? Sala machine, eza baimmeuble na osomba na vacance oyo nasali dans 2 semaines. Na mabe ti na mabe, naza naturel, naza créé noir. Kozala noir eza mabe te, kozala noir eza yango mabe te. Nga copain nanga mondele nde azongisanga noir, abi me na ocomprendre te, oapembe okela tobanda okanga foto nga na mondele, bafoto wana eza to tokaki. Copain nanga tala bi: "Oh, mais yo oza noir, ndeni obima neti nga pembe boye? Ndeni okokoma mondele te? Mais ndeni nga na yo foto toya blanc, zonga nanga na noir nde oza. Nga na mondele na naturel, yo mpe zonga naturel." Nga bi: "Oh, ebandi na ndenge bino, ebandi ke mona moto agarde naturel epoi." Copain nanga bi muna moto agarde naturel, toswala nango te, naye naswanisa mote mpona naturel nanga moyoka niveau ya bozoba. Nga bisi copain nanga: "Yo ozwaki nga, tolingani na blanc, naza tioko boye, natiaka produit makasi tani." Abi: "Oza sikoyo blanc mpo okende nango, est-ce oza blanc?" Mbongo wana okosala makambo mosusu te, mindele na calcul. Abi mbongo wana ozosombela nga baproduit ta oyo nini na ndako na nga. C'est quoi ça? Tolala ndako mpe solo ya produit ezobima. Oyebi baproduit nga natiaka mpe bino bozala na tshoko, nga so natie tshoko. Boyebi ke nga nde nazalaka métisse. Bino boyebi seka okoma métisse. Nga natela nazala métisse. Mpo na sexy. Na noir mpe na sexy, nalakisi bino ke na noir mpe na sexy, naolala na hôtel ya 1000 euros par jour. Nake vacances nazongi na dépenser mbongo ya immeuble. Na Afrique wana immeuble te na vacances ya deux. Yo ata bikoko kotongo ozokoka te bazozo. Makolo kilo melela bango baje. Bazozo bozwa te. Ola sexy. Na vie faut ozala sexy okwanga. Bomoni nde na olia. Na poto cher biloko olia. Tolia susu tongo midi pokwa kopeta nga na yebisi na tolia ata bi eh chérie. Yo olingaka boye ti. Ayebi nga nalinga vie kitoko Felix. Abi ma chérie. Donc eh nga bi kopeta nga za munde baza bakambwe. Kota azoboya kote kote azo eza lokola puku. Aofula azodiota azofula. Kota azoboya non moi je veux te tu dépenses beaucoup. On dépense pas tu veux les dépenses kote kuna bi chérie dépense tellement abi eh. Nabi chérie par jour tolia combien? Nabi chérie bon mbongo olia par jour wana okosomba yango ata lipango ti. Sikoyo tosa 2 semaines. Lupango moko 2 semaines 14 lupango eza wana. So tokalkule immeuble ka ebimi. Eh, mbongo wana kutu na oloba oyo na 2 semaines. Bino bazozo na bosimba ta na maboko te. Yobi kosimba mbongo ya cash. So loba tosangana ba youtubeurs nyonso. Batuna biso nani asimba mbongo montant oyo cash na maboko. Bolela, bobisi ndona. Tokende ndako ya nganga nini? Tokende magicien nini? Tokóma lokola yo cash boy. Mbongo omona neti nje. Donc naomona naomona nakomotambola mapapa. Eh, nani anonseka. Oyeba montant mosusu na moki basimba te. So osombi osimbi montant na nazali otambola na nzela naotala bato nyonso. Nabi me bato baotambola na nzela ngai namoni nzela akomi sikoyo na mabata. Bandeko sentiment na na vinga nayoka ngo. Sera dola yo yoka. Osi oyoka. Ofungoli mpe compte botali. Donc naomona nzela naza aveugle naomona mais eza te ke ekonjo te ya cash. Ya cash mpe ya transfert boye. Tata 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 nayebisi bino na YouTube so défi wana kutu tika bao défi ya bakokoma te. Oyo nazolobela bazozo parce que nga jamais nakofinga ba youtubeurs oyo balingaka nga bao nafinga bango te. Ba youtubeurs bolingaka nga. Boyeba kutu ntango nasala émission ya boye eza automatiquement mpona bazozo. Donc namoni 2 minutes bakati. Donc ba youtubeurs oyo bolingaka nga te bazozo bazozo ina makolo kilo bozwa te. Oyo la sexy. Mwasi nzambe nga naza moto ya réseaux sociaux nayela bino na YouTube. Et alors na déclenché rando na bino bazozo. Rando ya kitoko. Donc mikolo rando bolala te. Te rando ya bakota pe émission te bakota te boetanga mais ba vidéo na ngai etikala. Mpo nalakisa bango ke na la sexy. Nazala la plus sexy des réseaux sociaux. Na mpe la plus sexy de YouTube. Eh. Mwasi ya boye, nzoto ya boye. Ya boye bozwi wapi? Babisika to toza mabe. Mabe wana kutu bofingi nga. Nde sikoyo naolakisa bino niveau ya vie nasala. Namoni vie kitoko. Nake vacances ya 2 semaines. Vacances wana esomba immeuble. Yo oza ata na lupango ya moke te. O économiser, okomi na âge nini? To ba âge moko. Biso bato nyonso tozala ba âge moko. Nande sikoyo aleki sexy. Nande aza kitoko. Kitoko eza. Naza kitoko parce que je suis naturellement jolie. Oyo eza naturel na nga. Yo lakisa naturel no. Wana naturel to wana ba choko. Nga esi natiki ba choko mpona mondele. Yo ka tika choko totala. Tika choko yaka ya video ti. Nga natiki nde toki ba vacances. 3 pays tosali Suisse, Italie, Autriche pe toki ba ville ebele na ba pays wana. Ba video eza. Na na 1 million de vidéos nazwaki copie na nga bi ba video nga bi te faut biso preuve na YouTube. Tatela dona boluka na navandi na ngandoki mpe nanga te na bina nauti vacances sera dola bana nka babi sera dola biso tomono te sera dola kosala boye te babone sera dola ponio sera dola ah biso nga bi te mpo fali video ya liboso na répondre na bazozo baosakala. Nga naza la plus sexy des réseaux sociaux, c'est la sirène dona. Moi bon. To continuer to to sisa. Ni yango yango to chango. To tiboya. Omoni. Tokangi makompe, tona biso ebeli nango. Eza nana baza fufu trop. Kope na ngaka nila kuta na kata. Nani ekanela mana. Naziki moto. Donc, bino soki basokola bino bwapamba nga aza pamba te nga naza pamba te ntango nazobaloba na bemission nazala elima bato ya bato yango baje non bakenda mosika na sa mai mpasi ozali nakoma mpo lelo naza boye te babiloko oyo nalinga kotya yango te na biloko eza ma toki omela yango ozali nalongola yango olongola yaya nde eza moko basombi oyo namona yango par accident ke moto akomela yango eh. Ya biloko na bango ata na nsima yango Merci. Donc là, je peux pas les couper. En fait, maman dit, on est ici. Elle essaie de couper. Très bien. Biloko mikami mpe moke ata bote mingi kaka yaya soki ekangaka makasi. Kaka vraiment eloko ezogeninga place oyo nazo eza trop forcé. Nga ali baloko bozwa na biloko ya nzoto bote kosa bino te. Nga sila nzo naza na bokama toyebi tokeli ngwa toki mpe papa bino aoluka neti par exemple fiancé to naoluka mwasi moko boye kopi toke tokei omona nga te kaka mpe na mote te mpo yo osanti ke ya nzoto na nge ezo agir sur ye, aomona kutu te elongisi na nzoto ayindi to te ye olanda bilo ya nzoto te ezokosabula ye na kati. Au moins yo bato bakokama misele ndenge aza noir ndeni papa azwi ye te, bazwa moto ya noir batika pembe azongenga. Ah, yo oza pembe, oza ya biloko ya nzoto te. Nga nazoyebisa bino makambo koyoka ngo na YouTube te, nga naye nango mpe ya original sexy avec biloko ya nzoto na kati. Ozila na solo combien de fois naloba natya mai na monoko te po boyoka naoloba tika mai na monoko, nazalaka pamba te, pamba te. Ça veut dire nde mama na yo, mama mwasi nayokaka bato balobaka soki ozosokola bebe na yo lakela aza mama na esala nango eloko te na vie. Mama na biso asokola biso bie mwana ngai, mama biso andolaka mabe te, mwana ngai babonga ba nalanda maloba na namoni ezochange eloko te. Kati mama biso aloba mais au fond likolo nango esala nango eloko te. En tout cas ezochange eloko te, chance epia te. Mama limbisanga nde nao bavérité po bato bakopa donc mama biso alakanga malamu, toboyi te, bapara balaka mais c'est la chance te. Nga sirado balaka me namona yango te na vie nanga pete. Nga mama biso place aza kokama mwana asala makambo video nde ezofunda nga. Famille bolimbisanga, pio eza vie nanga pio. Nakenda deuxième mois nakoma sirène mpona nazala poto boye. Lelo ngai nazala lelo na baimmeuble, ngai lelo nazala lelo naza na poto, navandi kaka boye na mokili okwa moto alimo nayinaki Afrique parce que place na ozala ata nake village mbongo elandaka kuna. Donc naza place na navanda, navandi lelo nga naza kaka motu kuna vanda na poto libela te. En plus ana poto baloba mama vanda no na poto ti jour olingi okufa, kufa no ana poto ndenge olingi. Taka naza naza siko bongo so bapesi yo eloko epesami no baya poto nange ezala bongo. Poto nange ezala mama vanda ti mokolo okufa, soki olingi na poto kaka yo, soki olingi na Afrique kaka yo, ndenge omonga poto nange ezala bongo. Bomoi ngai natambola bapoto nyonso, banga nazala mpe ya bongo na poto na poto ekomaka lokwa matete wenje. Sikoyo yo bino boya kobaka sirene omoi bino bazozo ya bokomaki oyo baza sirene noza zo bozofinga bafaux te. Bafaux compte baza ba être humain, bazwaki misapi na bango bakomi na clavier, bapose acte le 20 tiré faut le boire. Place yo faux compte oza yo nde okomaki parce que ntango okomi na site nango ekofinga, ça veut dire oya kotala nga okozonga oza dans l'ombre, baomono te baparole nango elando ti na l'ombre. Oyaki ofingelanga nini? Oya na biloko ya nzoto to apamba yo, tala na ovino place oza ongengi yo otie baproduit ebele mais talaka yo oza na immeuble oya na ndako mpenza osombi otelemisa o oya lokwa sira tokokenda na poto 2 semaines okie 5 étoiles 20 te. Taka nakoma simple boye mpona epesamelanga nyonso. Lelo place nyonso nakomi aboni bofufu na bitiki kwa songi songi te, kwa songi te po tocorrige baso. Après là je pense que biloko epeli avant ki ezika nga na sisi oyebi ke nga nde niveau na sisi nge nakangola ngo mpe po ngai nazonga sisi bazozo bato na bamona nde natie biloko na ngai. Bomoni totya totie bofufu tosisama na partage ka bilo na nkope nanga mpe oya toyaka sikoyo. Donc nalingi ekito nanga esila mbala moko bofu yango notieli bofu bango video ekata na olinga po video nge ekata. Bazoto bokende koluka biloko ya nzoto eza na sa mai nga sera dola bokende ojinda kuna te osera dola ndatinda biso te bokende na bino te po ya bino ekosimba te bobe ya liboma po lelo so babeli mo babisera dola yo nde olobaki te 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 yanga nabela liboma te mpo nga nazwi grâce wana nazalaka mami wata na sirene te. Sirene azala na nzoto na naosala promotion na ye bayebaka nga azala sirene na nzoto. Bino bato oyo bayebi sirene longola sirene na kolongola sirene na natie ye moto aza ete elima na kati ya nzoto nanga okati kokotisa elima na kati ya nzoto. Bamibali baosatike moto aza elima, baosatike non po aza mwasi te, elima aza na kati nini mobali abime yo mais c'est quoi ça? Nga bi o nini wana naosalaka e papa nzoka okopota bi petit na nga c'est quoi ça? Aokopota te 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 c'est quoi ya osanti ke otelemisi nde basi batelemisaka te wana eza pe ya kindoki bati kototia elase nani naomonela biloko ekotika mpe na sa nga akaki. Donc nde likolo nango naservi poli parce que ngai video elingi ekata ngai mpo nakende kolia na servi biloko yango mpe na makati ya kosala kasi nga na servi poli mpo tosisa na servi pondu naoservi na mbisi nanga mpe ozwa na esani mama yanga video ekata servi. Bongo osala na soba kitoko. Nazwi mpe masopi. Masopi mbisi na ngai. Bokoki bota mbisi ata bino moko. Mais mbisi ekoki mpo na moto moko ti. Ekoki. Mbisi oyo ata moko. Eya ebele mpo na moto moko oyo nyonso eya kombe plus de ba 20 ba 30. Nalia mbisi ya combien yango oyo eza ebele ti. Pondu. Yango. Pondu yango eza ebele tondisa fufu ata nde baliaka yango. Osele nde olia biloko ye moto oyo boza ngai nasala vanta. Bato mosusu bayaka baosala vanta oyo baza yango te. Ngai Nzambe ya likolo otanga. Oyo babi osele nde ata mosusu eza ba email bango bakoma bakombo ba copain oyo ozotia ya ngai kombo na ngai ya na kati nazwa signature na na signa. Oyo bandako nazoloba eza ngai na tia kombo donc na signe eza nga. Yo signe na ndako te te copain na ngai tokati video parce que ye mpe fo aya asala biloko te. Donc à tout à l'heure hein. Ocomprendre nakosika oyo alonga ntango kono toza copain ya copain ye tokati. Donc attends, donc au revoir hein. À plus, bye bye. Oh, salut. Tozwi sikoyo tozotya pondu na biso na totya mai kasi tosala totya mai totya mai totya mai. Mai pondu na mama. Ça c'est du pondu. Il y a pondu chaque jour sera bien. Mais que kuna caméra ekovanda te parce que naza mwa mopanzi. Nzela tomeka na caméra koto boye. Parce que boye nde naomonana omoni oza mpe trop mosika. Voilà, parce que mosika ya omona te epondo yango Nzambe aloba mai ezali. Mais kuna vraiment kuna eloko osali yaya eza yango te. Mokoko otika kamera te, totika kamera, tozwa kamera totya il faut que ça bon ebo a a ebo te ebo a babuta ofondu e ande kamera oguna oglakse elakisa na pondu yango yango nde elakisa pondu kamera okwaya elakisa mpenza biloko na kati. C'est comme ça que je voulais parce que bato bamona eloko olamba opondu pondu yango na sikoyo likolo nango pondu na biso pomme de terre. Ça, c'est du pondu. Et puis, on a un Mpo na ngai mona pondu ata yo moko mpa oyo mpo na ngai mona pondu ça suffit n'est-ce pas? Mai ya misi na verse na kati ya misi na verse yango awa bino moko bonde na verse awa na kati tala ndenge eza kose verse na kati baversaka yo enverse oyoka biso enverse mawa place ya yo wana etalika elangana te. Chronométrage te bon siredola yo osali opondu okotokinazwa ovamaki eza pondu eza montage te eza mpenza pondu ya solo. Omoni omoni Cameroun nde filme te naleli mbongo eya mbongo se qui n'ont pas d'argent, n'ont pas de bonheur, foi qui n'ont pas d'argent, eh mbongo esalaka bonheur. Nga nazala problème na nazwa biloko olaba oyo te monelaka na esaleli mbongo kamera 3000 euro ezofilmele nga pondu oyo bozomona clairement kiza pondu. Kutu naza na nini ya molai na kotia kuna mikano ndenge esala. Sikoyo tozwa mwa ya fufu deja tobongisa eloko mpe nanga mondele aye alobi chronométrage valolamba nzambe na libele oyo makambo ya oyo babengaka tentation tentation naza lelo tente na ngonga naofungola bozala ota naozwa oyo tasse tasse na nga fufu yango na mesure fufu nanga nalia oyo deux deux mesurette eza mesurette napesi nasomba semoule donc esomba semoule des fois mpe biloko so esiki okenda kosala supermarché obaye kaka ya naza komona supermarché nalingaka yango aire nyonso te nalingaka yango tabaki tomesana na biso tokola na wenze eza inconscience esala kope na ngai akenda ba supermarché donc lokwa wenze akenda yango pamba pamba nga sikoyo nalingaka donc na mesani na maki ya foti namona yango donc nabayaka mpo na mesani wenze so toke wenze papapapapa toke wenze toke somba biloko ya na wenze euta nde ebimi kuna gwa en tout cas bato balobi que l'argent ne fait pas le bonheur bokosi makasi botala le bonheur ntango nazomitala nga moko awa cuisine nanga ezobima lowa donc goût na goût nzombi anga ntango oki goût na goût anga boye dona cuisine eza goût na goût botala ndenge vandi bo cuisine eza montage cher mwindo na tie ezokozwa milinga na montanga moko na pona donc cuisine biso toya kokuta ngo to montant so babi prix ya cuisine ba armoire okotala yango bien te tika balisaka bamona bamwana armoire yango ya ba vitre bomona ata koto emonana te po eza na se bozala na lakisa bino bozela lakisa bango armoire bamona yango wana nde eza zela zela balusa te balusa po tosala vanta kitoko. Babi ozala vantara tata bomoni bomoni amona nde ezala ye yango bomoni oyo amona na bomoni yango mpe bomoni oyo eza montagne oyo biso nde tosomba yango bomoni cher na poto eza bakite zongisela bango donc oyo eza fufu na tie fufu na tie yango mbango sikoyo tosala mwana azwa deuxième caméra eza toujours nanga na filme na kamera mosusu nasaka nango tomonte na kamera oyo kaka moko nano naza ata te nake tofungola ordinateur na naza papa na ngai elatie nga chronométrage biloko nango ezotoka nzambe omwaka te na otisa te na sambo eboye na sambo mindele balingi.